merci mingi papa Roger pour na kozong c'est la ngai maloba bande ko ba molingo to ko yebisa bino kanga ete ndenge maloba kana mokili ete il faut laisser le temps au temps to ko tika tango na tango mais to yebi na biso ete ba makelele onyo sous les lomba to ba kongoleo bazali ko sala awa mokili ko comprendre bango après ndeko lelo zali ko boma nzoto wana. Mais il m'a dit, mon coloco joli kambo. Ndeko ye ba batoyo. Oh, bazali ko lobaye de tobunda pona mboka. Ndenge bazalak. Bandeko. Balingaka ko servir. Kombo ya armat tungulu pona ba intérêt na bango. Mais, depuis que ba moni te ba européen, ba kangi matoyi, ba kangi permisu na ni kambo ya armat tungulu, ba néglige pe moi si ya armat tungulu complètement. Maman a abandonné. Mais ce côté libre, ma camo, ma bandana, colo, ma bandeco. Oh, comment la moto, mon sous-soi, il bosse la caméra. Ce qui peut être à la guise, c'est dans mon client de moto. Maman, elle m'a tout voulu vraiment. Pam, ton bosse en aïeuté, n'est-ce pas, Liwana? En tout cas, moi, si elle m'a tout voulu, n'est-ce pas, Liwana, il faut de soumaï. Maman, il faut de soumaï, t'es allé la passe, mais bandeco. Lelo yo, terren nyo sote kome ya kokauka. Mi piku ya batawa babandaki kouta meme na Etats-Unis ye. Na bandini bazale ko ya pona kopesa ba kondoleyansi. Epa ya mwasi ya matungunu, bandeko. El kimisi bato, kaka, elo yo, mwemi loko el kimisi bato, bandeko. Kaka ni kambo ya 2000 euro pamba ya onde bato ba terren kauki. 2000 euros ya pamba, oye mamo ya zuni na tribunal, terrain kauki bandeko. Bakomi kaka komenga kaya na ba telefone na mosika, apre ko zonga foto na yeko tchaka neti mwasi moko ya mawa. Vraiment, oye mike, oye zaliko echeki ya monene na kombo ya moto bino bolobaki yo héros national. Soki fami ya ma tungulu ba zaliko yo kangai mama ko zali ba biloko na zaliko loba. Na ebi ete, na se ya mitema, ba zaliko pesa ngayi raison. Bazali koloba ete mama Rosalie Emilio kazali koloba. Aye baki tala. Bandeko. Toko ebi sanabino e. Bon neglige ka ba makambo. Oye biso te lo bagate na radio Zumbel Mil. Po ba makambo bi mususo biso te lo baga. Eza la ka ba masolo ya kati me mingi ba komprena kate. Mingi ba lo baga kaka ba tuana mo landa ba mate komedi me. Ta ba bino mazali koloba komedi. E si ka ba masolo e zali kombeta ma. Biso tozali kozala. Biso tozali na nyoso. Bandeko, tolobaka yango bieto bete ka loseba tolobaki mama matungulu. Yebaka yango ete tozali banguna na yote. Zwa bana. Bokende na Kinshasa. Ba Belge balingaki ba pesa yo moto moko pona sekirite na yo. Okende ko asiste na autopsie ya mobali na yo. Soki mwasi ya matungulu asalaki bongo. Na retour na e awa. Ba Belge balingaki ba fungolela e ba porte. Tala. Eloko batu ba bosa na kie. Eloko pe. Oye salagi ete. Pona koloba ete. Mama matungulu azalagi na entouré. Meme na ba voka oyo. Bazala experience te. Pona ni. Bomoni deja ndenge armatungula kufaki ndenge mokili etele maki. Soki mama armatungula kendeki na Kongo pona kwa asiste na autopsia mobali na ye. Maman matungulu alingaki azala mie sécurisé koleka kutu mama Olive Lembe pona tango wana gouvernement congolais elingaki esala tout ke mama wana azala bien encadré pe makambo nyonso leka bien azonga pe kote ba Belge ba mona ke azongi bien mais lokola ba congolais lokute leka bango eh kola ndemba makambo wana tembo mais lelo bino batu boloba kiete akende na Kongo te. Alanda makambu wana te. Lelo makangeli ye mapote partout. 2000 euro ya pamba. Bumo ni ndenge mo kimi ye. 2000 euro ya pamba. Bumo ni ndenge mo kimi ye. Soki mama oye sika azali azama yele. Mutu na esala. Peto sengi na mama. E koma ki na mama moko boye. O koma ki meme kosala ete. O manke bandeko ya mobali na yo. Kopesa me ba numero na bango ya Angleterre na minute soko zali mwasi ya mayele benga bandeko ya mobali na yo senga bango bolimbisi bozonga na ndenge bo
ozalaka. Po moni ete, ba kongole, ba tiyo na ere, ba memye nan zela e ya mabe, me lelo oyo ba to ba mandeko ebiso, lande mwe, wapi bango, ba palanga ni bango nyanso, po nan gotali sa yote, bo kilye yo, ba sargana kana yangote, kaka ba kombata, oyo ba mandeki ko beta tolo, oyo ba mandeki ko lo ba nepote kwa, mo ko lo mobali na ya kufaki, omoni ndenge lelo bango mongo ba komi ko sambwisa yo, ba komi meme ko bele la kombo ya avoka, oya sale la goma kampana koloba ete, avoka na ke bazali ko kende ko lale la yo komanda, 20 su komanda tongo ti 23 heures, ba lobi ete akeba na banji olanda ki emisyon do salaki, omoni, kote mususu ba loba ete, bazali na mao ya mobali na kote mususu bazali ko sambwisa yo gaga indirektema, Teya mam, pointe, lelo, on peut comprendre si quoi un dénigre ba congolais, ba zalaka. Bande ko ba molingo, o to zalaki na yango yango na banzi ete, bo to sengi na ba congolais, bo fungola miso, bo kemba, mo pepe, oyo ezali lelo ko salama, awa na poto, ezali na yango kaka mo pepe, ba lobaka mo pepe ya kaina. E futaka te. Yangona, tozali ko yebisa pe, na ba musicien congolais, bo vanda na bino na Congo, bo tika na bino pe ba bakambo ya koya ko lukoto ye, ko menta na poto, bo tika bango, lokola bango, ba kombata ba lobi, bango nde ba kolo tere, bo tika bango, bande ko ina neze bele, togo tala bandani bango luka baninga, bo tika bango, yonka ni se sika ba congolais ba vandi, ko yonka na kute zante, Bango na bango makom mosusu komi ko zwa mosi ya moninga za ko lala na ye. Nde bino mokanisi bato ya boye. Bako vanda meme panda ina ne esika moko. Kanga na babo zwa boye. Bandeko. Wera son. Fali pupa. Jibien piana. Kofi yo lomide. Tosengi na ba musicien nyo sotu ya Congo. Bino kuna na Congo. Bo vande sika moko bo solo la boye okana. Bo bosa na nanu bato ya kotoyo. Bongo sana bango me denge to ebisi bino. Ina neze bele batayo. Na lisango basali. Boko yoka. Bango konga pe go vande sika mongo de poto ebi komportema ya ba kongole. O nyusu bazali ko sala. Ezali kanga nepo mo pepe mongo e ye me eloko ezali te. Bande ko bambo lingo bo sana kanga bisika mbo zali nde na sima bango gato ko tali sabino makambo. Oyo to bombe libino. Merci. Bande ko babu lingo na banzi duti kolanda emisyon na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba masango nini oyo bino mobande kozela na banzi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafami esika bozwani na banzi ete mbala ya nsima biso boto ya jumel bili kokozana te mpona kopesa bino misusu basango oyo esengeli mpona bino tosuki wana mpona lelo merci mingi www.jumelbili.com ezali wana mpona bino na banzi ete bokozala bisu te nsima ya bangonga ndebo yebi nini oyo tobomeli bino merci.